Puissance Jiparano ne makambo. Afrique eza mboka na nga. Nayebisa bino, bana Kini, Afrique eza mboka na nga, Europe mpe ekomi mboka na nga. Vraiment mpena napesi bato tu balingaka Jiparando mbote. Jiparando, la fan du pays, antibalibali na chambre, azocoincer bango partout. Mpena tata na bino azosala boulot. Bino tu bana na nga, napesi bino mbote, bonne nuit, bolala kitoko. Tata na bino azosala nde boulot, vraiment mpena boulot nde ezoleka makasi. Napesi bino tu bolingaka ngai Jiparando, la fan du pays, mbote. Napesi mpena la reine Omba, nzamba bamama, nzamba bamama, la reine Omba, automatique ya bamama, mwasi kitoko, la reine Omba, nzamba bamama, la reine Omba, mwasi oyo azokanga mpena makambo tu, mwasi oyo akangi États-Unis, Amérique, Afrique, la reine Omba rumela, nzamba bamama, napesi yo mbote esika ozali. Na ye mpena Evariste Abdallah Mavinga, Evariste Abdallah Mavinga, yo nde makambo. Vraiment mpena napesi JP Kiama, napesi mpena JP Kiama nde makambo. Bato mpena bakangi JP Kiama nde makambo. Napesi yo mbote esika ozali na Europe wana. Napesi mpena mbote pa Lorette Mumpala, Lorette Mumpala, la tigresse, Lorette Mumpala, la tigresse, napesi bino bambote esika oza. La reine Omba, la reine Omba, yo oyebi makambo oyo tosolola na yo. Nayaki mpena pa Misa Fabrigaz Thierry, yaki mpena pa Thierry Megler. Okomona mona ye, okoyokayoka ye, oyeba soki Thierry Megler aza kaka Thierry Megler, abimisa nini, okoyeba yango kaka na émission Jiparando. Vraiment mpena napesi bino bambote. La reine Omba, nzamba bamama, automatique na ye mpena koto Evariste Abdallah Mavinga, nzamba bapapa, ye nde asimbi Amerike wana tu. Na ye mpena koto oyo natali mpena JP Kiama, JP Kiama nde prêtre ya monene ya mboka wana, donc ya kosambela te. Na ye mpena su koto oyo, na ye mpena su koto natali mpena nzamba bamama, nzamba bamama, natali mpena Lorette Mumpala, la tigresse, makambo, puissance Jiparando, la fan du pays. Bolanda vraiment mpena na ye pa Thierry Migler. Lelo bokoyeba Thierry Migler aza pa Fabrigaz, Thierry Migler azobeta, bokoyeba yango kaka na émission Jiparando. Vraiment, Thierry Migler, mbote. Bonjour. Boni santé? Santé calme kaka nde omona. Vraiment mpena bana Kini, bana Poto basengaki mpena yambela biso Thierry Migler. Couleur Télévision mba basengaki mpena yambela biso Thierry Migler. Lelo mpena Jiparando ayepa Thierry Migler, okozongisa nao bato na mwa eloko mpena osala déjà, bacomprendre ke Thierry Migler nde makambo. Butu nalali te, butu mobimba se kolela ye, manoto na nga kaka elongi ature mada Houston molindwa ye. Motema nini yango oyo Nzambe opesa ngai ya kolingaka baoyo bazoyina ngai ye? Mawa, ozokisi mwana ngani Fabrigas ya lino teri nunu nembika quelqu'un ya ba de Christ. Voilà o Nixon monani Adela Biamana Fai Business Ridi Lulendo Yannick Mavila Olivier Nsava. Lelo mpena bato babi tunela biso Thierry Migler, parcours na ye mpena, auta wapi ti lelo akoma pa Fabrigaz? Thierry Migler auta place moko te. Thierry Migler autaka palais. Thierry Migler akota Villa Nova, akota Villa Nova te. Thierry Migler abanda Villa Nova, donc akota te ke na ya na koti te. Nga na banda Villa Nova, donc nazala déjà na Villa Nova na Light Music. Après nakoti, tokoti ensemble na Villa Nova. Donc Thierry Migler aza ancien, aza mbiaka, aza cofondateur ya Villa Nova. Thierry Migler aza cofondateur ya Villa Nova. À part Villa Nova, à part nini, yo mpena cofondateur ya Villa Nova? Cofondateur ya Villa Nova. Eloko nini elakisaka mpena koza cofondateur ya Villa Nova? Ah, yo yoka mo amour te, yoka ba honorable quoi, sans vouloir trop gagner, on risque de perdre na pe otala so otala elongi, omona elongi oyo ya mwana moke nango mpe ezalaki. Olobi oza cofondateur ya Villa Nova, bongo toyebi ke eza longwa, Ibrator oloba nini? Nga na cofondateur ya Villa Nova, Ibrator azalaka susu te, nga siko nazali. Bina Fila oloba nini? Nga na cofondateur, nga yamba tout le monde na orchestre, tout le monde nde toza boye, nde totikala boye. Nayamba tout le monde le naloba na cofondateur ya Villa Nova, donc nayamba tout le monde nde toza boye na miso oyo. Bato tout baza angam, nayamba bango, bafrère nanga tout, bamasa nanga oyo tona bango, donc ngam nayamba bango. Yo yamba bango, me totali mpena na ndenge age, tomona bato mosusu baoleko na vitesse. Elingi oloba ndenge? Namona kaka na nga te, na Eclipse Mitsubishi. Kaka wana bato bakala nango mingi te. Bon, nga nalobela mpena babien matériel te, nalobela nde mambo bakoyemba. So wana mambo babien matériel ya makambo na nga te. Koyemba, babi Thierry Mugler abeta bachamp kitoko ya makasi, mais ye moko kozala mpena na ndenge aje boye, Thierry Mugler azozala kaka te. Eya nini? Kisi eza mokie to ndenge nini? Ah, Nzambe! Eloko oloba eza wana te to ndenge nini? Nakamwe siko ndolo boye, parce que bato mosusu bakoki mitema mpasi, babi: "Ah, jeune garçon moto abeta nzembo na kitoko makasi bongo, jeune garçon wana azalaka na ye motu reporté." Bitaka bato mosusu babengaka reporté, mais sikoyo nayebi te oloba mamba. Bon, ya normal, moto azangaka ye mosusu banini te, baremarque fo ezalaka. Ye mosusu naza rare na télé, comprendre? Ye mosusu naza rare na télé, ye mosusu heure mosusu, heure mosusu, heure mosusu. Mais Thierry Mugler, makambo eke pepe. Soki eza ke Thierry Mugler asali mosala malamu te, balingi opesa esu deuxième fois chance te, ayemba su nzembo mosusu. Mais encore une fois, nazwi su nzembo mosusu nde nabona oyemba na cible ya déjà ba ya déjà elakisaka fruit moko, fruit, mbuma moko olonaki eboti sikoyo mbuma mosusu, eboti mbuma. Donc voilà, oyo nakoloba yango wana. Est-ce que oza trop sûr mpena nzembo ya mbalo ekobetama ndenge ebetama oyo ya liboso? Ah, nazo comprendre te, ocompliquer ka liboso. Oyo olobi oyo Thierry Mugler nzembo neti ebetaki te mpo kisi ayi moke, mais ce que oloba susu, est ce que ekebetama? Trop sûr? Liboso ndeti kaka Fabregas ye mwa fula ye ne nzembo yango yo mokutu, donc. Nakomikumisa te, mais bato bayebi ke jeune garçon wana na mosala asalaka, na ndenge asalaka mosala, bayebi ke akosala su mosala bien, parce que aka na souci ya travail. Thierry Mugler, nani pene apesa yo goût wana ya kosala lelo ndule? Bon, ngai nazalaka na vie nanga mobole, na okola ngai azalaki mpena nazolinga mpena mama misiki te, nazolinga mama misiki te. Ngai alinga trop nchiki nanongo na misiki le na bon, nayika na voix mwa moke, ayembaka na voix. Sikoyo nazalaka na vie nanga mo boye, komoni Paparazzi akenda poto pa Kester, anoyemba pa Kester, ayemba vocal mo Yesu anonga ye Longa Lorenzo, Lorenzo bien aimé. Vi wana tandozala ne avenue moko, tanda avenue moko, amona nga nde nayembaka. Vi yango atala, ah, aoleka jour mosusu, aoleka na moi, amoi biso tovanda mamasa, atuyi naoluka petit mo ayemba, ayemba aso naoleka na butu, bayebisi ye nga soko na mowanga te, nga te naopokosela masa na nga mo boye te. Ye vi yango ayobenga ngai, ayebisi nga: "Yo nde oza wana musicien, yo fo bando oyemba." Namona yango fo fort, namona yango lokola afingaka voyou, mpona nomona misiki ya lokola bulo bavoyou bani bona boye, nando obanga yango fort. Via nayebisi nga nde ya bongo, olinga te, yo ya musicien, oyemba, oyemba pa tokomokanga na via wana, akomokotisanga mo bakere mwa bablo mo boye, akomokotisanga do akomolinga tozala na ye trop. Donc via wana moto apesanga posa ya koyemba. Après là, navandi, nakomoyoka bavie na biso mosusu bazalaki déjà na bagrand mouvement, bando oyemba, nazosepela na bango ti la nakokuta na nayoki epa do ya Congo. Do ya Congo akomoyebisanga: "Yo fo oyokaka Babia." Ayebisinga: "Yo fo oyokaka Babia, fo oyokaka Babia, yo fo oyokaka Babia, fo oyokaka ba Céline Dion, fo oyokaka ba R. Kelly." Nakomosa effort, nakomoyekola bato wana, nakomoyekola bato wana ntina oyokimisa sikoyo Thierry Mugler. Donc nalela Babia fort, Babia ndongo. Kotala yo cofondateur ya Villa Nova, cofondateur pene ya Villa Nova, mais nani okóma chef d'orchestre te, chef de groupe te? Chef d'orchestre eza bien, chef d'orchestre eza bien, mais chef d'orchestre biso moto tiaka biso, nga na cofondateur. Donc chef d'orchestre na cofondateur, en même temps vice président ya Villa Nova. So olongoli mpena président Fabregas, yo? Wa yo moto opona, mais na cofondateur, en même temps vice président Villa Nova. Donc so olongoli mpena président Fabregas, yo? Baboyeka nde olobi, nde yo olobi, nga te nalobi yango, mais yo moto olobi par rapport oyoki oyo nga nalobi, nabi na cofondateur ya Villa Nova, en même temps vice président Villa Nova. Donc chef na biso aza wana 10 match, 10 match oyo tokobimisa bachef mosusu asika, tomisisu tozongisi kaka 10 match, parce que asala mosala na ye bien, comprendre? Asala mosala na ye bien, donc moyen ya kosala autrement eza te. Asala mosala na ye bien, le tozongeli baélection, tozongisi susu ye, biso moto tozongisi ye, biso moto tozongisi ye banini boye na boti aza wana. Donc totravaille calme quoi, tona posaka totravaille bien, yango moto ozongisi ye mpo ye asalaki bien. Me kotala lelo, so tokende mpena totala awa, tobukaka lokuta te, ya toyaka nde na vérité. Babi ntango Thierry Mugler abimisaki cha na ye, akomaki kotambola makolo ngulu. Na temps wana mpona ezalaki mpona succès to wana babi vérité, babi okomaki kotambola makolo ngulu. Osani wana ngai. Babi mpenake Thierry Mugler akomaki kotambola makolo ngulu. Makolo ngulu mpe eza faute ya makolo ngulu, eza nango mabe te. Okotambola moi, biso nde ya bongo, tokoma kotambola trop na banini, tolataka bakete chaque jour, banini boye na boye. Siko toka mpe na posa aire mo boye, toniata mabele. Otambola makolo ngulu. Eza problème te. Thierry Mugler, babi akomaki mpena ndeti liboma mpo kaka chane ebetama. Ah, jamais liboma nde, non, liboma non. Makolo ngulu, nakozala miso na balabala na veni, naobeta bapoto mike na bamaster na bapoto mike. Miso bato mosusu bakocomprendre yango te, mais bato bayebi poto mike, bayebi. Bato ozotala, ntango ozotala baninga na yo bamosusu bazobeta mpe makasi na bangambo mosusu, lelo Thierry Mugler oza na makambo, bapesi yo su champ mosusu. Oyebisa bana kini nini na champ oyo bapesi yo susu? Bazelaka bayoka bonne musique, bazela bayoka bamélodie ya bien. Donc bazelaka bamélodie ya bien kaka, bazelaka eloko Thierry Mugler amesana kosalela bango ya bien. Naosala so effort, nasala ya bien koleka oyo nasalaki, voilà. Thierry Mugler, papa bino apesaka chance mpena beta musique? Rien, eza mpena mpasi mpo omonaka musicien moko boye na famille na bango bapesa chance, surtout na famille oyo baza bien éduqué, famille moko oyo baza bien éduqué, bakolinga bakopesa na chance wana te. Ezalaka toujours guerre, mais après mo bayaka kolemba na bo, bamoni kaka te wana eza mosala na ye, batiki. Idée nini? Boye na ngai zinga niau lelo, babovi na ngai zinga niau, atala ngai amona mba moko. Des fois mpe Evariste Abdallah Mavinga nde makambo, Evariste Abdallah nde makambo, Evariste Abdallah Mavinga nde makambo, JP Kiama nde makambo. Totali pena koto mosusu, totali pena Lorette Mompala, la tigresse, makambo. Profite na souhaiter ba bon anniversaire na Dixon Philippe, Dixon Philippe, Dixon Philippe, donc de la part de Maya la Mendez, la patronat. Dixon Philippe, bon anniversaire. Donc mbotama elamu kanda eza plein de bonnes choses. Donc esengo, esengo, esengo ezala. Nzambe abakiselo mikolo ya lisusu, abakiselo oyo ezangi. Donc voilà, bon anniversaire à Dixon Philippe. Donc voilà, de la part de Maya la Mendez, la patronat. Thierry Mugler, yo bi yo moto bosalaka Villa Nova, mais kotala kote kuna Ibrator abi ayamba bino tout, ye nde ayamba bino. Zongela soki osala émission na Ibrator, tuna ye so ayamba Thierry Mugler. Ayebi so te, ye moko aloba mpena te nayamba ye te. Aloba ayamba bino tout. Yayo na biti, zongela soki osala émission na Ibrator, tuna ye. Oh, mais nangi na Thierry Mugler, Thierry Mugler abi ke natuna yo so soki yo oyamba ye. Ayebi so te, ye nayamba ye te, ye tozala na ye. Ndimaka ye aza président na ngambu na ye, aza président mpe. Oh, ah, namonaki. Okopesa valeur ke akomi lokola président na bino. Oh, na bien, nga aza vice président te, naza mpe président, nga na vice président Villa Nova oka te na otanga. Et puis nga yaka vice président te, ya so na cofondateur, nga na nango siko de. Parce que idée nini oyo, idée nini oyo osalela mpena champ na yo wana, idée nini? Nga ngai mpenza nalinga oyemba mingi kama mambo ekomelanga. Donc nga alobi nayemba eloko par hasard te. Nyonso oyembaki ekomela yo? Ah, ekomelanga, ekomelanga. Nga mpenza na mokonzi ya badéception. Sa ozalaki mobola mpo oyembaka tafala esungaka, ebombaka secret ya babola. Te, babilo mosusu tolakisaka maya teke nyonso eza ngai te, nyonso eza nga te, nake na mobola te, nyonso ya nga te. Nakozwa mosusu, nazwi mpe lisolo ya Jiparando, nasangisi yango mpe na yanga. Nasangisi histoire ya Jiparando na yanga mpo moto nyonso ase retrouve, moto nyonso aza na ka ya aza mobola, napesa espoir ke lobi akozwa. Motu moko oyo aza déçu na bolingo, ke napesa espoir neti babiso toyaki, tozalaki, parce que sikoyo tokoma calme, parce que toza mpe na baoyo bakitisa sikoyo esprit. Omoi pene ozwi mo bando otuna: ah, Nzambe, Nzambe aza misike, banda kala azalaki wapi mpo ye nde azala? Ok, mosusu wana azalaki ye, ayaki, fallait mpe ezala ye, fallait ezala ye te. Mais l'heure Nzambe alakisi yo sikoyo ke oyo fo ozala ne mwa esprit sikoyo ekiti, okomi calme, mo teke nakomama mwa kitoko. Basi baboya yo fort. Nga mpe naboya bango. Bango nde baboya yo fort mpo oyembela bango nzembo. Peut-être ekozala bablo mwa baboya. Kotala, est ce que Thierry Mugler ayemba mpe nzembo ya bakolo? Nzembo nini? Ya bamikolo. Nzembo ya mikolo: yokolela masumu na yo, na moi otikanga na maboko na yo etondi makila, makila ya motema na ngai ozokisi, otubinga nde likonga ye, kende basukola yo maboko ye. Epai ya sango na obenito mama. À part wana. Ah, yo mutu nanga soki obwisi. Osuki no kaka na moko. Ebele fana. Kale. Nakombela mpe bazaiko bango mpe. Eh, kasi tozela. Aniati mokongo akoba. Eh, wana te wana bato bamonela yango fort. Luka pene ya pasi. Wana eza animation. Ah, wana ya animation. Banzembo eza ebele sikoyo bayebisi ngai ebimeli ngai sikoyo ebele nayeba te. Sikoyo toye pena kotona nzembo Madilo. Ah, Madilo na nayembi yango. Bon, lukela biso ata nzembo moko ata ya papa ya King Kester. Eh, solo baninga bakomi kotuna mikolo na mikolo nalembi ye soki basomba liwa na mbongo nakosombaka ya ngai ye liwa talo mingi na miso ya Nzambe mokonzi litumba simaro nakoyike mama nakokufa mama ngambo ya cigarette mama mama nakokufa ma lelo oyemba boye peti nanga du lipasa celeste. Totala boye. Otala ngai aye mabe. Totala boye ndeti totali kote kuna ba président na bino ba soigner soigner seke bino mpe bana na bango bosoigne. Tobebanaki na banani biso bana? Bino na groupe ya Robino Mondibu bosola. Nayebi ko ata bamisa Robino te. Ah, bamisia otalaka bango te? Nayebi bango te. Nayebi bango te, ngai nayebi nde Robinho. Nayebi Robinho. Président Robinho, bongisa. Robinho amasa na ngai. Président Robinho masa na yo. Kei tuna Robinho, sala émission na Robinho, tuna Thierry Migler wana. Tuna ye. Poni bino bamisa Fabregas bomankaka. Thierry Migler aza pena mbiaka. Pourquoi bino bamisia président Fabregas bomankaka président Robinho? Lero oloba manquement wana eyekende ndenge mosusu. Yo moko okuta na Robinho, ayebisaki toyaki na Thierry Migler, abike yo amasa na ye. Okanda biso, abiso wana master na ngai. Seke président Fabregas pe masa na yo. Oloba bien président. Oloba bien président Fabregas. Président mosusu, président eza te kaka ke fo aza mokolo no. Président eza te kaka pe fo boza âge moko. Comprends? Président bokoza ne pe même âge, mais faut au respecter makasi parce que là oza pa na ye ozwa nde makambo pa na ye. Kasi seke président Robinho pe aza kaka président. Aza président, bona boyi Robinho aza président, mais nayebi soki kaka ke Robinho aza master na ngai. Oyeba mission na ye te. Na te, wana franchement ngai alingaka kokosa te. Nalingaka koloba eloko eza na nzela. Dieu me voit. Bon, ba mission président Deplick oyebi? Nayebi ba mission Deplick, nakoyeba mwa ba nayebi nani, nayebi masa na ngai nani, masa na ngai ye nani, ah, Muscador. Shomine Ngweri ndeka likolo animateur ya président Robin. Oh, Shomine ayokaka ye mais de vie bono namona ye te. Oh, ah, na okosa po wana. Kotala lelo. Shomine ayokaka ye mais de vie boye ke tosolola nanu te. Bon, nakomona ye namona ye na kuta na émission namoni ye wana mais non tosolola te ke nde nini santé rien. Non tosolola te po toyebani pena te. Mais Robinho c'est aza masa na ngai. Masa na ngai to président ya orchestre na ye okobenge masa ne te. Te masa na ngai yo, masa na. Obenge masa no nde nini? Na ye na vice président ya Villa Nova. Hein? Yo ozopesa poste na nga valeur te. Na tuni soki Shomi na Ngweri. Nga na biso ko nga naza yango na siko mibale. Na vice président en même temps cofondateur. Hein? Oyo oyebi yo président. Bon sosko animateur lokola Shomi na Ngweri abi président Fabregas Master ne. Etake yo mwana président Fabregas osepela. Wana eza bakokanga monoko ne te akoloba oyo nyonso alingi. Comme si akobengaka pe ke vice-président ya Villa Nova, vice-président ya Villa Nova, cofondateur, akosangisa yango vice-président cofondateur ya Villa Nova Thierry Migler. Oza vantard. Esalanga pe plaisir. Oza vantard. Vantard te, naosepelaka na oyo naza nango. Na vice-président. Babi awa bozindi na bino banda pe président Fabregas asenga président Fally Ipupa pardon mikolo pe na boa na se. Nayebi te pardon so eza mbeli ou bien pardon eza flèche ou bien eza munduki. Nayebi te pardon eza eloko oyo Nzambe alakisa biso ke soki moto oyeba kosenga pardon et puis ozala béni et puis ozala sans rancune. Pardon eza eloko mwa bien bateya biso na église mais bato bakomisa yango mabe nde nini? Siko banda asengaki pe pardon na ti sikoyo boza su na gaz te. Gaz nini ozoluka? Boza su na moto te, bomisi plein esimbi te. Te mais yo oyoka roulage ebeta te? Ebeta te. Ah, jiparando. Mais bato baoloba yango ezobeta. Malgré tout, bato baoloba yango, bato baoloba fo bato balobaka. Malgré tozalaki na problème ya politique, mais omonaka ya roulage ebeta. To tokozala na problème sérieux na mboka. Tozalaki na problème ya politique makasi makasi. Yo yebi ke, yo yebi nde mboka so eza na problème ya politique, yo yebi nde musique etambola. Po musique politique elingaka makambo mosusu te. Sikoyo oyoka mpe na roulage ebeta, bato baa nango ebele ba vidéo na combien de vues oyo ekomi nango wana, bino bozolobaka ezobeta te ndeni. Toyebaka eloko ebeta na nombre de vues et puis na ndenge makambo ekende. So tokoti mpena na ndenge ata normal, tokoti mpena na ba orchestre ya bato. Chanteur ni abangisa? Kobangisa, c'est trop dire. Bangisanga ndeni? Naka soki oyemba yo mpe kotokoti mali. Rien mai te. Lobaka, tunanga chanteur nini aso ayemba oyokaki mpe bien, asepelisako. Abangisaka yo? Te, oyo aza te, aza te. Chanteur nini omona na mboka oyo, na mboka Congo, aleki yo? Bato baleki baza ebele, neti bagrand frère na nga lokola ba, na ntanga kombo te, mais bagrand frère mosusu. Lokola banani ya totanga? Frère bazali baleki nga. Naza soki grand chanteur te, naza soki ndenge nini te oyo nakomikumisa te, parce que bato nde fo bakumisa nga, bato nde fo balobaka te Thierry Mugler ayemba boye. Nga mona kobanda te na bando kose comparer na bato, nalobaka nga na danger, naleki boye, naleki boye. Non, nanu na Otalaka mpenake bamasano misusu mpe baleki yo baza? Bamasa na ngo banaye, kasi yo fo olobaka na nga masa na nga oyo, masa na ngo nga ndo biso te, ye te, ye, ye te, ye te. Ah. Ye te, ye te, bayokanga mika ye te. Sikoyo bamasano mpe toyeba bango te. Kasi bongo sikoyo yo oyeba masa na nga te, sikoyo masa ni oyebisa? Yo bato tu yo ozolobaka ndeti président, yo obenge masa na yo, sikoyo na oloba masa no nde. Abi Thierry Mugler oyo omona oyo, soki osoli na baleader wana oyo yo oloba wana, osoli na bango, bayebi soki te wana aza masa na biso, toyekoli musique place moko. Sikoyo na oyoka yango soni mpona loba. Nosa mpe aza président na yo. Afrique, mboka na nga, lelo naza mpena na orchestre oyo ya Villa Nova wana oyo ayepesa j eza bina file vraiment mpena nakozongela zongela bango tu. Mais na ye mpena apa Thierry Mugler nde makambo na ye mpena. Sikoyo Thierry Mugler obike moto alekako aza te. Bon, c'est bon, toyoki. Nabi bongo te, nakoloba bongo nde nini? Thierry Mugler akoloba mamba bongo te. Nakoloba te ke moto aleki nga aza te, non, c'est pas bien. Nayebi te ke moto aleki nga, mais nayebi te, nayebi ke bamise mosusu oyebisa ngai ya orchestre nde nayebi bango te, nayebi bango te. Nayebi masa na nga Robino pa Déplique, nayebi soki nayebi Muscador moteka na otanga baoyo nayebi Muscador. Masa no Déplique? Aye, Déplique ya masa na ngai. Ah, biso ningo ndima teke bamasa, même soki pa Déplique otuni, ayebi soki wana masa na ngai. Baza président na yo, lobaka nde nayebi président Déplique. Olingi rando kaka lokola jipa rando. Donc olingi rando lokola yo moko jipa, oza pena jipa. Ozobenga bato baprésident te, kaka masa na ngai. Nabi sokola mabe. Soki oyoki tuna bango, bayebi soki ete wana na masa na biso. Na obombaki masa na ngai nde basi babomba makambo na obomba ndeni? Naloba vérité, bino bolingi vérité te, pourquoi? Katafale ebomba sekele ya babola, elingi olakisa nini? Katafalke bomba sekele ya babola, ah, kwasheko redevesa sekele ya biso bata nzala. Désolé, naza nke na kolinga kasi na koboya yume reporte o reporte reporte data koboyanga reporte, nasala nano entraînement reporte ya kotyangina esusi reporte le naoyemba bo namoni bamo la reine Omba, la reine Omba otala mbala moko. Donc voilà, reporte data koboyanga reporte. Reporte su data koboyo nde nini? Aloba boye, katafalke ebomba sekele ya babola. Omoni ata mobola, ata moto ya mbongo, batiela ye kaka katafalke. Yango na bikwasheko revesa sekele ya biso bato banzala, neti biso bato bamoka te boye. So olingi otimbela kwashekor mpa ya biso, omonaka na konda danger. So otali oyo bakaka jo pena erevese penaka ya kwashekor. Naza yanke na kolinga na yanke nde omoni nga bona olinga, omoni baya tu. So otali presque, soki olinga nzela, tia courage, ola ye moto akolanda nzela nde ni petite tantine, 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 courage no wana baya bala nango. Soki olinga mwasi, mais sikoyo nakoboya, nakoma yuma. Mwasi omomi yango molobaka no toboyani, omona omofukamele, pardon kosalanga boye te, pardon kosalanga boye te, nafukama bongo nde omonanga boye. Kotala babi ofukama, oui, moyemba nzembo mo boye kitoko, ofukama, otelemi, sikoyo ozwi mwasa bien. Ah ouais. Ya bien. Makambo. Makambo, donc mwasi ah, Nzambe, nayebi. Mwasi azotika kaka boye ndeni? Biso toyebi ke bamusicien basi basala bango, à part ça toyebi bino bamusicien Fabregas bozala noka na baketch, non, bozwa bakaka malonga te, bokosaka biso. Ketch eza mpe vélo te, ketch mpe ya vélo te, eza mpe na car, moyen de transport ya 4 makolo normal, eya mpe na clim, eya so na clim na kati. Mais nga sikoyo ne ya bongo na apprendre ke naza na ketch, nazalaki na ketch, na ketch te, na Eclipse, na Eclipse, Mitsubishi Eclipse nouveau modèle. Awa mpe baprésident na bino basololi bino mpe bana bozongi je. Bana ngo wapi? Siko foto sola na bango, yo fo yebisanga bana foto sola na bango. Mais na biboye président Fabregas na président Robinio basololi, bakomosola kitoko, bino mpe bana bomosola bien. Ah, donc otinanga mpe nasola na bamaster na nga lokola? Oui, normal te, osola na bamasa no lokola bashomi na ngweri. Ah, osala fo. Nga mpe tala, nga naza cofondateur ya Villa Nova et puis naza vice président Villa Nova. Donc il faut mpena respect ezala, faut respect ezala na collègue ya banani, ya président na bango. Donc ya collègue. Nano kamba mo pa na Villa Nova, mais oza président na bango na ndeni, oza master na bango na Balan Light Music, na banda Balan Light Music, après tokoti Villa Nova. Président na yo, otanga babanda na bamaison mère, tout ça, tout ça. Kende otuna so. Nda mpe na président na bino. Soki osala émission na Robino Mundibo, otuni ye Thierry Migler aza nani, ayebisa yo. Soki osala émission na Déplique, comprendre, otuni ye, oyebisi ye oyo Thierry Migler, ayebisa yo. Wana neti Déplique mpena master na nga mpena. Donc wana kopale tolala ne baplace moko, mambo ebele ebele ebele. Obetela vocal ya Déplique moko. Vocal ya Déplique, vocal ya Déplique, Déplique ana bavocal ebele. Vocal ne oyo nalingaka, oyo ayemba na nzembo ya yango mpona yo, mpona linga nanga ya tatango kaka mpona atika mabe na malamu, ata obekisa ye mungba na nzungu na supu ya bolingo mpona boya yo, kasi demapa nakolia yango avec appétit. Batadina bayebeye, ata balobi nabeta na bakisa to mangala, soki ozali muti nakolinga te, nakata contrat mpona koma esika ozali eyeye, ozali eyeye, tanda asala yango. Siko betelanga siko vocal ya président Robino Masana nde olobi. Eza poison mortel, kosalaka blague te na bolingo, yango wana. Obetika ndambo eloko président Robino, obetika ndambo. Olingi abakisa, ekoki koboma yo, echangeaka moto identité neti Robino mpena masa na nga mpena Robino. Mponaka ye ndeni bamisie baebele, bamiel de son baza. Te, baloba oyo oyebi, bango za bamasa, tokoli na bango mpe place. Na remarque bino manka président Robino fort. Osali fort, so okutana na Robino, Robino na biso, tika wana na masa na ngai, comprendre, toyebani. Parce que na monde na ndule totie mpena 4 personnes, mutuni oyo ndima kokomema ye mpe na mboka mobo abi te Thierry Migler mpona yela biso boke défendre mboka. Totie 4 personnes, yo moko tolongoli, botikali 4, donc totie 5, 4 personnes etikali. Te, nayebi mama, nayebi te monoko. Oyeba te ndeni yo musicien, bapesi yo mpena mbongo mpa ya Wili Musheni, code ya mboka pa dajongwaela. Azwi ngai. Azwi yo, abi ponele biso 4 musicien batikali. Nga sikoyo nani producteur, etanke producteur ou bien nde? Etanke producteur aproduire bino, boke ebeta libanda, bodefendre mboka. Ah, bato na opona sikoyo nde naomona baoza 10, yango omoni sikoyo naolinga otanga 5. So 10, ponela biso. Ah? Oyo musicien mpe ba 10 te, ponela biso. Nakokoma mpe 20. Te, ponela biso kaka 10 wana. Naopona na prochaine émission, naopona, naosala. Okoki te, obangi. Naopona. Bon, vraiment mpena toye mpena koto nani oyo osala mabe na monde ya musique? Mabe par rapport à nini? Par rapport à monde ya musique, kaka banko ndenge ezalaka na esprit moko. Mama, nko wana kuna yeba yango te, naokaka bato balobaka o komo bamisie baka nango kotimba, bamisie baka nango, non, nazala nango te. Bon, nani asala yo mabe? Moto asalanga mabe mpe aza te, asala mabe te. Na miniti oyo pena. Vivaka eya mabe mpo eya mpasi mpo nasala moto mabe, eza mpe mpasi mpo moto asanga mabe. Façon nga na vivaka, donc eya mpasi mpo nasala moto mabe, eya mpasi mpe moto asalanga mabe na ndenge na vivaka. Mais Thierry Migler aza pena nao na Villa Nova lelo, pena moto mobo amonani pena cachet Thierry Migler kende. Soki aye na cachet ya bien, na kosola na prese, nayebisi prese, tala alingi nini boye, eza kaka mpona honneur ya Villa Nova. Soki ye, nayebisa prese te, moto moko ayeba nini apropose boye, comme ça tosali boulot. Vraiment pena Thierry Migler, tokomi na suka, mwa bambote na yo na numéro ya téléphone. Naomona mama Dombwila de Bundes, Dombwila de Bundes, namona mama ve nanga zinga niao. Tala vena siko ve mobimba vizinga niao, donc wana grand prêtre ya ndenge j'étais plein de idéologie, plein d'idéologie, plein d'esprit. Donc motu moko boye, donc mwana poto ya tanga tanga, ye mpena, donc ye mpena amesana na poto, amesana na poto, ve nanga zinga niao. Et puis na masa na ngai Serge Panda, petit frère ya Jésus na kati ya Panama. Et puis namoni masa na ngai Young God, ta bakombo Young God, masa na ngai Young God en direct de Londres, masa na ngai Jires Mabiala na Ngola, masa na ngai Jires Mabiala na Londres. Donc namoni bamo Ida. Kini obwaki. Namoni Anelka plus 10, Anelka plus 10 de Bundes. Et puis namoni bamo Nunu Ndembika, namoni ya Christian de Cornes. Namoni mbala moko masa na nga Bobesha, le prince de Strasbourg. Namoni mbala moko ve na nga Delar Biamana, namoni ve Pichukala, namoni na boss Bobo de Muso. Namoni mbala moko Baz Kashinda na kati ya Ojaenda wana, donc Baz Kashimba et puis na Baz Uganda. Thierry Mugler Bosila te. Balance congolaise. Pesa numéro. Numéro na ngai bakozonga mpano te, napesaka mpo baloba oyo apesaka numéro te. Plus 243 924 42 37, plus 243 924 42 37, numéro na ngai yango wana. Et puis namoni mama masa na ngai Fanny Miyake. Fanny Miyake. La reine Omba. La reine Omba. La reine Omba mbote, excusez. La reine Omba mbote na musika place ozali. Et puis na, excusez, namoni mama moko grande sœur na nga Gina Mbenza. Wana grande sœur na nga siko Gina Mbenza. Et puis namoni ve na nga Clovis Mbambi na Bundes, grand frère propre. Et puis namoni ve na nga Olivier Ntsava. Olivier Ntsava nzela poto. Voilà. C'est bon, dernier mot na dernier mot na yo ba programme. Toza na studio, tozo préparer album oyo babengi kombo Cible. To préparer yango. Et puis toza wana na miso kutu oyo oyo na milieu ya biso ya répétition, tosa répétition kala mite, donc programme aussi ezaka répétition studio, voilà. Merci pena. Bana kini na yebisa bino Jiparando, la fan du pays, akangi mboko ya Afrique, eza mboka na nga. Na euti ozwela bino Thierry Mugler, boyoki ndenge apanzi. Vraiment pena na yebisa bino na koti sous Europe wana na kangi bino. Donc Afrique eza mboka na nga, baya to sima na nga, ba bébé bovanda malamu, bolala malamu, bonne nuit. Tata na bino osala bino boulot, na pesi bino tout bambote. Jiparando, la fan du pays, aza pena wana azo cadrer makambo. Na pesi la reine Omba, Nzamba ba mama automatique, la reine Omba, mbote siko ozali. Evariste Abdallah Mavinga, mbote siko ozali. Na pesi pena JP Kiama, yende makambo na mboka wana Europe, na pesi ye mbote sika azali. Na pesi pena Laurette Mumpala, la tigresse, na pesi yo mbote. Na pesi dipro na biso Moscou Kabongologie, charge ya ba dipro nyonso moto apesa Jiparando pouvoir. Na pesi pena DG na biso Massanji Ngomo Olivier, Joël Muka, Rigen Mbala, Joël Muka FMI, Rigen Mbala. Na pesi David Matondo, Raska Kutala, Bolela trop. Na pesi pena Maître JR Lokolo Loboko Motema, na tigel pena Thierry Mugler asakanela ngo nani. Ve na nga Chicago Musweni. Likasa manga te longwe na nzete na kanda. Jamais kokoma likasa lidame. Ateka uke koye kufaka na identité nango. Emero pikoli batre nyonso bolingo. Ata mwana bavwa mwa bakwaya batikala na français. Falotikelanga ta santé mukeba ye. Falotikelanga ta santé grosse affaire. Tango mosusu moto oyo ozo négligé yende moto akosali solobi sala attention Yo boyinga lelo mpo naza maso mokolo kotonga ndako kobenganga bebe. Yo boyinga lelo mpo naza na rien. Gina Mbenza, Jono Lowa, baref na ngai etengamie, plaisir na ngai chiffonné parce que ozo me tenir toujours ya boyanga. Yo tikala yo moko, mosusu nani soki yo te Sandra Eleko.